Nayebi que vos amis ébélés devant ma poste téléviseur na bigo pour cause la paix dans votre magazine Objectif BK Magazine, le magazine qui vous informe en temps réel, présenté aujourd'hui par Platine Luka ou l'intelligence du travail, les journalistes d'investigation, votre humble serviteur, oui, malamu, nabasango ya mokolo ya lelo. Tofongola édition ya mokolo ya lelo pona koyebisa bino ke na cadre ya journée internationale des droits de la femme, Europe est célébré chaque le 8 mars de l'année Latina Neango. Le femme de l'UNC et le na mama Amida Chature Kamere basangana ki na Athénée de la Gombe pour célébrer journée na bango ya ba mama et pour profiter na occasion oyo ko de la peau na école Congo démocratique na présence ya mama ya Yambo mama Denise Nyakero kasi oyo na bino moko ndenge mbela ibitamaki awa liboso ya micro ya ODK Mag. Kaka ndenge boyebi chaque le 8 mars ya bane nyonso ezalaka mokolo oyo ba mama ya monde entier bazalaka à l'honneur pamba te ekoma journée internationale des droits de la femme bisika oyo wapi basi bazwaki limemia na bango na esika oyo esengelaki po na bango kaka ndenge bozali komona na bilili na cadre ya journée internationale oyo des droits de la femme mobange na activité esilaki kosali mabongo na Athénée de la Gombe bisika oyo wapi ba mama ya UNC kaka ndenge bozali komona tuluku ya batu oyo bayaki na lolenge moko ya defoite elongo na mama Amida Chature pona kosangana awa ko célébrer journée oyo pe lisusu ya motu ya mingi ezali basangana kibongo pona kobondela lisusu pona ekolo Congo pamba te losambo ya ba mama ekendaka tout epa ya Nzambe na présence ya première dame mama Denise Nyakero bilulu oyo esalemaki na ndenge moko ya sai ya kosakana te kaka ndenge bozali komona na bilili kasi boka ndenge basilaki kobeta mbela. Shalom, distinguée première dame, Madame Denise Nyakero Tshisekedi, honorables invités, chère maman, à vos titres et qualités, femme debout, femme forte, femme d'espérance. C'est avec une profonde émotion et une immense fierté que je prends la parole en ces jours devant cette auguste assemblée de femmes réunies à l'occasion de ce 8 mars 2026, journée hautement symbolique consacrée à la célébration de la femme. Permettez-moi, en tout premier lieu, d'exprimer ma sincère gratitude aux femmes de l'Union pour la nation congolaise, UNC. Ce rassemblement dépasse le cadre d'un simple événement commémoratif. Il est un acte de foi en l'avenir, un acte d'unité dans l'adversité, un acte d'amour pour notre nation. Je salue avec profond respect et reconnaissance la présence parmi nous de la très distinguée première dame, Madame Denise Nyakero Tshisekedi. Chère maman, chère femme de l'UNC, je vous prie de vous lever et d'exprimer la joie qui est la nôtre, de la voir parmi nous, en l'applaudissant frénétiquement. Merci. Merci. Dans un petit communion, dans un esprit de communion et de recueillement. Dans les circonstances difficiles que traverse actuellement notre pays, une telle initiative revêt une signification particulière. Elle nous rappelle que face aux épreuves, l'unité des cœurs, la solidarité et la prière demeurent des forces précieuses pour notre nation. En ce moment de prière, nos pensées se tournent naturellement vers nos compatriotes de l'Est de la République. Nous pensons aux femmes, aux mères et aux jeunes filles qui vivent des situations particulièrement difficiles et qui continuent malgré tout de faire preuve d'un courage et d'une dignité remarquables. À toutes celles qui ont été victimes de violences, je vais exprimer la solidarité et la compassion de toute la nation. En tout cas, ba femme de valeur, ba femme ya solo, ba femme ya malonga, nde basanganaki awa pona kobondela pona ekolo. Kaka ndenge botali bino moko na bilili, losambo ya ba mama ekendaka inde pa ya Nzambe, tondimie te Nzamba yoki pe akoyanola yango kalate na mikolo mazali libuso.
Toujours kaka na cadre de la journée internationale des droits de la femme Natina Nyango, Madame Kavirwa Musivirwa Ramo, et la fondation Naye, femme engagée pour le leadership et le développement, azanga kite ko betambela na mikola odekama pour na kolobela weza libongo journée na bango. Reportage. Toujours kaka na cadre ya journée Oyo, la journée internationale des droits de la femme, Oyo esangisaki ba mama partout dans le monde entier, surtout awa na Congo, ba activité belé salemaki à l'honneur de la femme. Kasi ya solo ezali ete Madame Kavira Musivirwa Ramo elongo na fondation na ye femme engagée pour le leadership et le développement bango pe bazanga kite na milulu oyo esangisaki ba mama kuna na Athénée de la Gombe kasi na sima bazanga kite pe ko sangana na ndenge na bango etanke fondation ko sepela lisusu na lolenge oyo esengaki bango ba sepela kaka ndenge bozali komona wa mabina ezalaki au rendez-vous donc na ndenge moko ya défoité kasi na sima bazanga ki malobate na miko ya objectif DKTV magazine. Je m'appelle Madame Kavira Musivirwa Ramo. Je suis coordonnatrice de l'association FELD. Je travaille avec maman Pina Bologna depuis longtemps. Elle est chargée déjà au sein de notre association. Elle nous a toujours accueillis ici. Alors, je dis merci d'abord au président de la République. Je dis merci à Madame Denise Nyakeru, à maman Amida, la fondatrice de la Colombe, à notre honorable Vital Kameri. En tout cas, nous étions très ravis pour l'accueil. Elle a donné la valeur aux mamans. Aujourd'hui, tout le monde a su les droits. C'est quoi? Les droits de la femme. Chaque femme a un droit. Comme nous, comme Congolais, nous avons droit à la santé. Nous avons droit d'abord à la vie, puisqu'on a parlé concernant l'Est du pays. Pour nous, moi personnellement, je suis née à l'Est du pays. Le jour où il y aura la paix, ça sera une grande joie pour nous. Tous les démarches que le président de la République est en train de faire pour notre pays, en tout cas, nous les mamans, comme on a dit, si la maman prie, il y aura les changements. Nous sommes là pour prier pour notre président, pour qu'un jour, on dira que grâce à Pachi, on a eu la paix dans notre pays. C'est à nous, nous devons suivre l'exemple d'Esther. Esther était partie. Comme Déborah aussi. Voilà ce que moi, aujourd'hui, j'ai retenu comme message, ce qu'on nous a donné là-bas, là où nous étions, à l'Athénée de la Gombe. En fait, comme moi, je viens de l'Est, je suis née et grandi à l'Est. J'ai toujours dit à nos mamans que la prière, les gens nous ont toujours demandé ce que, avec la prière, vous pouvez gagner la guerre, on va gagner. Population de la province à Kinshasa, Valérie et Papa Kondi pour dénoncer l'insécurité grandissante. Na Engumaville, province à Kinshasa, c'est tout na Maïmaouti, Kosali Manabibwa. Parce que l'autorité de l'État va faire pour quelque chose pour combattre la population, na bilo pour na bango nyuso. Reportage, il y a Fils de l'homme. Population ya Engumaville, province à Kinshasa, bazali ko déplorer phénomène ya insécurité grandissante. Oyo ezali kokoba konyoko la population mikolo na Engumaville province ya Kinshasa ba crime ezali kosalme ya makasi na ba quartier to pe ba avenir belé population komi na inquiétude ya kolala na butu na ndenga kimia pamba te baza kokotelaka bango na bandako koyiba kobotola pe koboma pe na sango oyo witaki kopesama na tongo ya lelo na bibwa ne population bazanga kite ko s'exprimer par rapport ya oyo esalemi asengi na bakonzi basala quelque chose pour na ko sécuriser population. Bon, merci ngako nga Cisco Tito na asi bandeko ayebi nga netanda ite na pesela pe komba conseil na niveau national international. Na lobi boye bakonzi na biso ya Congo. Botala na ba niveau tokomi nango na sécurité na mboka na biso. Tala ka tolali boye tolamuki na bibwa tomoni bevenema nini esalami. Tala bato nde bakomo kokufa lokola bantaba basociété ke bakonzi bozali wana. Bino nde bobatela biso pepe. Toujours regretter makasi papa mokonzi ya mboka tosengi pena oyo eza mwa ya bamama mpo na ngai nazo proposer eloko moko etant que peuple tomoni ke poste oyo ya ministre intérieur presque bandozwa kibokonzi na yo ezalaka poste ya UDPS totali bakonzi ebele baleki na UDPS bazokoka poste wana te papa mokonzi yo nde eza ya biso mpo soki lelo boyeboye biso nde toza na danger na kosenga na yo ata poste wana mpona mwa ya bamama pesa ngo ata mama moko
po biso mibali tozokoka te tala nde tokomi bolamuka boye bakoteli banani babomi banani bakinape banani sikoyo tanke bamikonzi wana baza aner boza demiable boza basi na toza nde na posa po biso tosengaka kimia mpe ezala po kota banzela maboko kote ya gratuité enseignement tomoni totikali kaka na kote pene ya kimia papa mokonzi talela biso poste wana malamu tosalela biso mpe bien toza kaka na posa ya kimia. En tout cas, tosengi na ministère de l'Intérieur, décentralisation, sécurité et affaires coutumières, ba mekana nous renforcer ba capacité, topé ba renforcer ba stratégie na ba technique oyo ba koki ko mettre en place pour être ba surmonter phénomène oyo criminalité topé insécurité na mission à combattre la population na biloko na nyonso. Kinshasa mboka makambo mboka ba problème to mboka ya ba réalité bota la civil akangi policier likambo ya kokamwa kasi akangi mpo na nini o découvrir yango na ba élément oyo ya fil de l'eau. Kinshasa mboka makambo mboka ba réalité kaka ndenge bakolo baloba tambola na mokili omona makambo na yo Kinshasa mboka oyo elongolaka stress parce que makambo esalemaka awa to lobi oseka te okoseka tunanga nini kaka ndenge bozali komona na bilili bato mibale oyo ezali civil na policier kasi ya kokamwa ezali ete civil akangi policier policier aibie moto kaka ndenge bakinwa bakoma na stratégie ya kokende kolalisa bamoto na bagarage kasi système wana ekoma pe na basiate biso toyebi ke basiate ezali lié o wapi bisika base ya bapolicier ezalaka en cas de pimpin ba intervenir pour na ko sécuriser to pe ko défendre population kasi lelo to remarquer na basiate ebele ekoma nango ba garage na butu ba mituka to pe ba wewa ba yaka kobombisa ba mituka na bango kaka ndenge boyebi na système ya kala ingau kalai technique kasi o esalemi awa d'après population il paraît ndeko oyo ayaki kobombisa moto na ye awa na la police oyo kaka ndenge ezalaka kasi aye na tongo moto ezate police apesaki moto akimi ye moko asali enquête kino aye kokanga ye kasi bo découvrir bino moko na interview ndenge makambo yango ezalaki pe na ndenge komi na miko ya Objectif DK Magazine. Epesi pasi pe mawape ezali makambo ya soni makambo boye ezali ko sali réputation ya ba policier kaka ndenge balobaka muyaka moko afingisa ba ya kanyoso kasi makambo boye tango ezali ko salema na ba policier o bazali inconscient ekoki pe à la longue ko fingisa engumba mobimba ya ba policier na biso kozala fumo malamu te to kosenga na ba autorité ya likolo ba mekananu ko régler situation o surtout na ko éradiquer encore une fois de plus ba agent de l'ordre o batia na basiat pona ko éviter ba désastre lokola ya boye. Phénomène ya insécurité to criminalité ezali koko bakondeko la population congolaise dit jour au jour ndakisa awa na commune ya Kimboseki na quartier Sanga na selili ya Bele awa population basili ko dénoncer insécurité grandissante oyo ezali kondeko la bango awa babeli bakonzi batrouver bango solution na dossier oyo boka ndenge basilaki komanola liboso bipo ya ODK Mag. To lobela kaka lisusu phénomène oyo ya insécurité grandissante to pe criminalité oyo ezali kotika population congolaise en général kimiate tous ces derniers temps to loba insécurité na est kasi to loba pe lisusu awa na kati ya capitale en tout cas ezali kopesa passe pe mawanda kisa awa
na commune ya Kimbanseke na quartier Sanga na kati ya selili ya Bel Air, population basili ko dénoncer insécurité grandissante et topé criminalité, phénomène ya kokotela bato na bandako, phénomène ya ko menacer population ata eza nango air tardifité et pas ba faux policier topé ba faux soldat ezali kopé sa passe topé mawa pe lisusu phénomène ya bakuluna oyo bilenge o balingi ko changer te malgré ba sanctions strictes o bazali ko zwa contre bango kasi phénomène nango ezali ko koba ko agrandir du jour au jour kasi boka ndenge population basili ko maniola dossier oyo na miko ya Objectif DK TV magazine. Oui, mbote papa journaliste, précisément toza na quartier Sanga, na cellule la Bel Air, na commune ya Kimbanseke. Si papa journaliste na mutuna na yo, nga nazali mwana ya mabele, vraiment mwana ya Bel Air. Vraiment na problème ya insécurité, toza na problème ya insécurité na mboka na biso. Premièrement, toza na problème de sécurité, ya ba soda bien armés, ba no kotela biso na mabutu, ba soda wana na ba civil muso no kotela biso tout mais tant information comme à niveau à l'état likolo ba yaki basala ki intervention wana ki me kotaki mais cette fois-ci to komi na système ya ba kuluna génération ya kuluna liboso er toujours chef na biso vraiment sala ko éliminer bango mais oyo zo na sima oyo bana mike wana bakomi kokanga bato na nzela bazo na ba macheti bazo ko sala ba biloko moko na butu bazo sala ba crime moko makasi yango wana tozana besoin penza ya intervention moko ya l'État na kati ya mboka akoma obia batela biso même ata sous-sat na kati ya mboka pour la sécurité na biso vraiment quartier Sanga ba sous-sat ezali tozana sous-sat moko boye eza na côté ya Lito mpanzi na biso eza cellule pe na kati ya Sanga na biso pe na instant biso pe na Bel Air tozana posa tozwa pe nani na biso nini sous-sat na biso ezala pe awa ndenge bapesa na Lito pe temps nazo profiter on a lancé message oyo na bakonzi oyo likolo vraiment na insécurité otoza nango na mboka tozo senga na ministre na biso asala makasi ndenge ya tshela bandeko esanga bazaki na insécurité basengi ya tsheli bango biso pe na cellule ya Bel Air akwa ko tshela biso pe sous-sat toza na place na biso oyo to ko installer déjà que c'est so ba proclamer sous-sat to ko sous-sat na biso sanini to tshé déjà place ezali to zela kaka ndenge na bimi na zui chance oyo na journée ya lelo ya ko lancer message oyo vraiment Nzambe vraiment sala mukonzi na biso beta mukonzi na biso ayo ke la biso pe mawa toko senga kaka na ministère ya intérieur oyo ekambami epa ya yemoko le papa Jacquemaine Chabani Luko asala nanu quelque chose pour na ko résoudre phénomène oyo ya insécurité to be criminalité na Engumaville province ya Kinshasa. Totikala kaka na commune ya Kimbanseke na quartier Sanga na kati ya selili ya Bel Air mpona kolobela problème ya mai awa population bayebi régie des eaux parce que baza ko souffrir na mai basalelaka mai ya mabulu to pe ba forage to pe lisusu mai ya ONG basengi na ba autorité surtout penza régie des eaux basala quelque chose na longongo mpona koalimenter quartier oyo boka ndenge bango moko basilaki komanela liboso mikolo ya ODK mai kaka ndenge bakolo baloba l'eau c'est la vie sans mai moyen au vivre ezali te kasi awa na kati ya Bel Air wapi ezali selile na kati ya quartier Sanga na commune ya Kimbanseke na district ya Tchangu awa likambo ya mai ya régie des eaux ezali konyokola population oyo na ndenge moko ya defwa te kaka ndenge bino moko bozali komona na bilili awa population babikaka mpona mai ya mabulu mai ya njili mai ya source to pe ba forage to pe lisusu mai ya ba ONG ba mai oyo ezali kosunga population kaka po bakufa te pamba te l'eau c'est la vie mai ya régie des eaux oyo penda emelisaka population congolaise mobimba mai ya kitoko kasi awa na kati ya Sanga ezali pasi pe mawa boka bino moko ndenge population babeleli ba autorité ya régie des eaux bosala nanu quelque chose pona ko alimenter certains o mobimba na mai ya régie des eaux pamba te ba condition bazali ko vivre awa to lolenge bazali kotoka ba mai eza pasi pe mawa Attends, Belen. Pas à mal, pendant 24 heures, si on a de ce qui m'a été. Pas à mal, de là, pour un temps de ma vie. Si on peut bêtis, de là, pour ma peu, pour te photo, peut-être pour les arrêter parfois. Tu as sur le mal, il n'a qu'à Belen. Alors, tu as sur mal. Tu as sur courant,
Mais prince c'est ma belle. Si on voulait bêter comme poto. biso na bele tozaka na pasa mai donc po otela biso ka mai donc kokota banda 3h 4h non kototoki mai donc pasi ka ya ma po otela biso ka mai biso bandeka bele tozaka na susia mai courant presse donc nzela pe eza kobeba donc toza na pasi ya mai mai pene nde mai pasi courant pe pasi boyoki bino moko ndenge population badéplore lisusu makambo oyo pamba te l'eau c'est la vie bakondi ya régie des eaux bosala quelque chose mpona koalimenter quartier oyo pamba te soki botiki population ya Bel Air na basituation oyo to mpe na baréalité oyo bazali kotokela mai ezali pasi mpe mawa. Na district ya Tchangu na commune ya Njili mobangi na batravaux de construction de route ezali kokoba kosalema kasi population basili kodénoncer baacte ya mabe oyo ekoti na kati ya batravaux oyo mpe basengi na autorité de l'état bameka nanu kosala bacontrôle to mpe surveillance mpe bayeba kokomprendre misala ezali kosalema na lolenge oyo elongomani to te kasi botala bango moko ndenge basili koéclaircir dossier oyo liboso ya biko ya odk mag reportage ya Benjamin Kingunzi. Na district ya Tchangu na komini ya Njili pe na bakartier nyonso ya Njili kaka ndenge boyebi mobange na batravaux de construction de route baprince ya solo ya 4 bande ya béton na béton kaka ndenge tata mokondi wekolo ya mama kaka ndenge tata mokondi ya République démocratique du Congo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ala kaka population na ye akotongela bango banzela po batambola pe basirkile malamu tomoni yango ezali kosalema na ba province pe awa na ba commune ebele ya Ingumaville province ya Kinshasa kasi awa na Njili misala oyo esepelisaki population makasi kasi d'après population ya ndinga na ba côté mususu ba remarquer que prince esengelaki ezala ya 4 bande kasi ba comprendre te prince ango na place ya 4 bande ezali kosalema ya bande moko ba yebite d'après population ba suspecter ndeti mwa mafia moko esalemi na se nde basili ko interpeller ba autorité o bazali mieux placé pona kosala suivi to pe ba enquête ya misala oyo balandela ngo nanu malamu pamba te tata mokondi wekola azali kotongela population ne banzela po batambola malamu kasi soki ekoti cop ekobebisa mission to pe vision ya chef de l'état boka ndenge bango moko basili komanyola dossier oyo malembe liboso miko ya magazine ya Objectif DK TV magazine. Merci tata mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Pachi Beton topesi merci awa ezali base ya monene Saint-Martin lisu likola lisu ok siko tozali kopesa yo mpona likambo etali nzela oyo na 5 précisément na église témoin de Jéhovah na étage moko ezali wana nzela ezalaki ifo kosala deux bandes oyo eza koya mokonzi ekolo mbongo epesami balie mbongo ole bande esalema mibale basali kaka bande moko soit disant moto ale mbongo ezali bakonzi ya entité ya Njili bakonzi ya entité ya Njili bale la nzela esalemi mabe peuple azali ya kotomboka alors tosengi na yo yambo oya kokata riba tinda d'abord batu na yo baya koinspecter likambo etali nzela précisément na 5 oyo église ya témoin de Jéhovah na place oyo ya étage wana ezalaki en prise ya l'état oyo l'ancien bourgmestre ateka na ndenge na ye ezalaka place babanda komaka fulu lelo oyo bateka batonga na baplace publique ya l'état mais kaka baleta yango wana bazali koyede yo te mokonzi ya mboka tinda batu ezala technique plan ezala boye bazali kosala mosala te nzenge esengelaki boyoki population ndenge basexprimer en tout cas toyebi te toloba nini bino moko boyebi balabala ndenge elobi population badénonce oyo ya mabe bango baremarke komi kosalema na kati ya batravaux de construction de route oyo na commune ya Njili na quartier 5 tosengi na baautorité oyo baza mieux placé mpona kosala suivi ya batravaux oyo bomeka nanu kokita na bachantier nyonso bolandela nde bokoyeba mosala ezali kosalema na lolenge oyo elongobani to te. Population congolaise va dénoncer par autorité ya Engumbe Congo démocratique tracasserie
to mpe monokoli oyo bazali kokutana na yango epa bandeko oyo babengi baindien to mpe balibanais surtout soki osombi eloko epa na bango okende yango ezali na epai ya malamu te soki oye mpo ozongisa mokongo na oyo wapi kasi boyelanga ndenge bango moko basili koéclaircir yango liboso ya mikolo ya ODK. Population ya République démocratique du Congo, en particulier population ya district ya Tchangu, basili ko dénoncer et pas ba autorité ya école au Congo démocratique tracasserie dope monio koli oyo bakolo mabele ba congolais bazali kokutana nango vis-à-vis ya bandeko oto yamba na mboka na biso ba libanais tope ba indien kaka ndenge boyebi bandeko oyo ba memi ba activité ebele na kati ya République démocratique du Congo surtout na ville province ya Kinshasa ope zali kosuka population makasi kasi d'après population basili ko dénoncer eloko ya mabe o bandeko o bazali kosala soko sombi eloko epa na bango ezala ya malamu to ya mabe keni na ngoko ya kozongisa te soko e kozongisa mu comprena kasi makambu o ezali malamu te pamba te ezali konyoko na population makasi nde basengi na ba autorité ba trouver quelque chose pona bandeko na biso oyo boka ndenge bango moko basili ko détailler yango liboso miko ya magazine ya Objectif DK Mag. Bon, nalobi bonjour na batu nyonso bazolanda ngai nazoloba likambo ezoleka na mboka oyo na mboka oyo Kongola komi ndike mopaya na kati ya mboka na ye donc condition tozovivre ezosala benda malamu mingi te ezala condition mo contre bendie bawara bachinois kaseri na mboka oyo eleki makasi opeta bango kaseri na mboka oyo eleki makasi likambo ya balibanie na bendie tokomi na condition moko boye kozala osombi eloko pa bendie ou bien pa balibanie oke koréclame eloko na bango eza mabe ou bien mwa problème mo na kati soko réclamer ka peuple congolais na likambo koloba te mais na kati ya mboka na biso tokomo souffrir toza na likambo koloba soki olobi babengeli la police il fallait ça la mosala nango en ordre mais la police eke nyokola lisusu na kati ya mboka na bino yango tozoloba na gouvernement na l'état oyo aza lelo ministre bolandela biso makambo ezoleka pa balibanie na bendie bazonyokola peuple congolais na kati ya mboka na biso moko yango nalingi l'état yoka ngai makasi na l'état nazali mwana citoyen ya Congo yoka biso donc kota na kati ya likambo oyo ya peuple congolais tozo souffrir à cause ya balibanie na bendie. Boyoki ndenge population ba s'exprimer na dossier oyo pamba te Congolais zali mokolo mabele na mboka na ye moko akoki kozala intimider te manipuler te pa bapaya pamba te toyambaka bato kasi bato toyambaka kaka bato yango bakomaka konyokola biso lobi tosengi na ba autorité bamekana nous kolandela dossier o malembe pona ko trouver la solution pour que population congolaise a vivre na mboka na ye na kimia na lolenge oyo elongo bani. Population ya Tchangu en général basili kobeta mbela na mikolo ya Objectif DK magazine pona kotalisa bakonzi et bakata na difficulté ya transport oyo bazali kokutana nango na kati ya Ngumbavi province ya Kinshasa ezali kopesa place to pe mawa ba interpeller to pe babeleli bakonzi batekana mu trouver solution na secteur oyo ya transport kasi boka ndenge basilaki komanyela masolo na reportage ya Fils de l'Homme. Problème ya transport na République démocratique du Congo surtout awa na capitale ya Ngumbaville province ya Kinshasa ekomi eloko oyo ekomi konyokola population na lolenge ya makasi penza koleka pamba te population pona kobima na ye kozwa transport kokende to pe kozonga ezaka toujours très difficile pe lisusu ba réalité o bazali kokutana nango na nzela entre autres ba embouteillage banzela misusu côté musu bezali malamu te mabulu pe lisusu tracasserie ya bandeko na biso ba roulage o ekomi ko contribuer na moko ya ba acteur ya ba embouteillage na kati ya République démocratique du Congo d'après population ezali kopesa pasi pe mawa basengi na ba autorité bamekana nous kosala quelque chose et surtout bandeko o penda bazali en charge na secteur oyo ya transport bamekana nous penda ko trouver solution moko na lombango pona kosunga population na secteur oyo. Transport pour la biso awa tuka biso peuple tokemba tuka tozokemba pena ndeti botongo yango fallait la bima mais na ba reso ko kei omona batu kaka ni batoki na ba transport esaki ni tuka nyonso esaki gouvernement toyeba te soki azolinga asala nini toyeba te po soki ezalaki ke makambo oyo azolinga asala seki ye pati na biso bacamion na ye eyande esisisa na transport à part ça transport eza passe transport bene eza passe makasi maintenant kodéranger bamikanda tout donc transport bene eza passe toyebi te gouvernement soki alinga asala nini toyebi te
oh eza pena bongo titi na ba reso tambolo mona la population belé mituka ezate basokima kokima beto ba bakimela nini transport osoki permis soki pe ba mikanda bazombuyaka bango ba biso ba oyo beto pimaka to sur transport na re soko kompe na rango pour transport mituka ezate gouvernement te na biso na ngikambo transport ekomi pasi na ville ya Kinshasa transport ezonyokola biso toyebite soki tosala nini boyoki ndenge population basili komanyola masolo na dossier oyo ya transport pamba te oyo azali na kati ya Ingumba ville province ya Kinshasa afandaka awa ayebi difficulté ya transport oyo ezali na kati ya Kinshasa la capitale nde na yango tobeleli pe toleleli kaka bakonzi batrouver solution na dossier oyo. Comme la souka ya édition ya mokolo ya lelo comme d'habitude ndenge na misana koloba merci beaucoup na grand prêtre Nkolo Mopesi na miso saima wa mingi na bosani te baike fidèle téléspectateur oyo bozalaka wana ebele mikolo na mikolo mpona kozela pe kolanda comme d'habitude votre magazine d'actualité, le magazine qui vous informe en temps réel. Objectif est DKTV Magazine là en particulier. Je salue mon DG Maître Doudou Kodaso, merci beaucoup pour la confiance et l'encouragement. Na bosani te kopé salongonya mingi na ndeko wa simbaki bilili to pe réalisation ya mokolo na moni bongo fils de l'homme Mbanza na sima caméra, un grand merci à vous. Na kopé ça fait longonya mingi na la femme infatigable Moïse Yabana Njili na moni bongo l'honorable Tatiana Pembe Lomba balobi moto o asepelisa pe o aza kokoba ko sepelisa kino lelo population njiloise mobima. Un grand merci à vous, merci beaucoup pour l'encouragement de la part de Crispis Capella. Et ceux qui t'attendent au Zonité, que vous n'allez pas la cima.